kama mvua maye. Hola. Kama mvua mamufinu kwa parinde makamu. Mwasa pembe bo bazu wapi. Bota di personne elali awa. Purchase your tracks today. Mwasa mobali moko. Mwana suka nzambe kama mvua mande makamu. Kama mvua mamufinu kwa parinde makamu. Mwasa boy bazu wapi. Purchase your tracks today. Bonjour na balandi nyonso ya kama mvua mufinu kwa Paris na yeto solola lisusu likambo ya munene ya pasi ya mawa oyo eleki na mboka Cameroun na mboka ya Yaoundé. Voilà, eleki na mboka ya Yaoundé likambo ya somo ya minene esalami kuna bandeko boyoka bino moko bomona ba image oyo nazotiela bino bokoyoka somo na nzoto ekesala bino mpo toyeba mokilo place nini tozokende bandeko. Mbongo eza na suka te, toyaki na mokilo toyaki tokutaki mbongo na mokilo oyo tobotama na mbongo te bandeko. Mbongo moto asalaka yango ifo sala na makasi nozwa mbongo, koluka mbongo na mitu ya bato te, koluka mbongo na mitema ya bato te bandeko. Mbongo moto nde asalaka yango. Soki olingi ozala na mbongo na yo, luka na motoki na yo kozwa mbongo, me koluka te mbongo na mitu ya bato, koluka mbongo te na maboko ya bato bandeko. Mbongo oyo toyaki tokutaki yango tokotika yango mabandeko. Boyoka na lisolo na yeli bino bomona likambo ya somo oyo esalami na mboka Cameroun na Yaoundé. Boyoka bandeko, boyilanda parce que nazotiela bino ba image oyo bokoyimona ba image oyo bandeko bokoyoka somo et que donc ezolekela ngai image na kokotala yango te ezosala nga pasi na mawa bandeko. Botala na image oyo avant na ya na lisolo mosusu bandeko bolanda. Cette dame a été décapitée par sa belle-sœur et mise dans une valise. Je vous fais le point. La victime est au nom de Marie-France Mbéa. Dans la nuit du lundi à mardi, la femme de son frère cadet, au nom de Désiré Béanga, l'a assassinée décapitée, puis emballé son corps dans une valise dans un hôtel à Yaoundé. Selon les témoins, Désiré Béanga aurait fait venir sa belle-sœur à l'hôtel dimanche dernier. C'est une fois dans la chambre d'hôtel qu'elle va lui ôter la vie. Le lundi dans la nuit, aux environs de 22h, elle reviendra à l'hôtel avec une valise dans laquelle elle dissimulera le corps de Marie-France. C'est au moment de sortir de l'hôtel qu'un employé se rendra compte qu'elle a du mal à transporter la dite valise. Alors il va lui proposer de l'aider à faire descendre la valise au rez-de-chaussée. Elle va refuser. C'est ainsi qu'il suspecte quelque chose de louche et fera appel à ses collègues qui viendront l'obliger de montrer ce qu'elle transporte. Elle va essayer dans un premier temps de les mentir que c'est la nourriture, mais ils vont arracher la valise et découvrir qu'il s'agit de la dépouille d'un être humain. Selon les déclarations de Désiré Béanga, elle avait une dette de 4 millions à rembourser dans une réunion et c'est ainsi elle s'abonnera à une page sur Facebook dénommée Richesse. C'est de là qu'on lui promit 500 millions de francs CFA si elle déposait le corps de quelqu'un dans un lieu qu'on lui avait indiqué. Bandeko na kansi tomoni ba image yango bandeko bino bomo bomoni boyoki ndeko mwasi oyo na kombo ya Marie-France Ambeya. Marie-France Ambeya oyo bandeko mutabomiye belle-sœur na ye propre bandeko oyo babengi na kombo ya Désiré Ambeya. Donc abengisi belle-sœur na ye na hôtel na kanisi biso toyoki abengisi belle-sœur na ye kombo na Marie-France Ambeya. Abengisaki ye bandeko ndenge ezalaka soki oza na ndeko na yo abengisi yo soit camarade na yo okende te
soko moni ndeko mo boye bi boso la bien bengisi o sa nyoko ken iye ko kenda ki belle-sœur na ye propre mta bengisa ki ezaki mutu mususu te bandeko mwasi ya ndeko na ye abengisi ya monika belle-sœur abengisi ngana sani na ken nzokande a préparé déjà pour ndeni ko sala ye bandeko afandi na ye dimanche wana eza so bazali komela so eni bandeko abambi eloko bandeko ndeko mwasi wana akwei na kati hotel akufi ye apoignardé na kingo abomi ye bandeko aye kobima wana ake koluka valise na machette ndenge akoya kokatela ye bien poitie na kati ya valise asilisi kokata ye ndeko akati atie na kati ya valise mokolo akobima na hotel alinga kende abandi kobenda valise wana valise azobenda valise eleki kilo bandeko makila mutu egangaka kaka mutu na réception atali abi bandeko mwana mwasi aleka na ye na valise azoleka nango pepele eloko moko eza te azoleka nango alaise azodenda ebongi ekomi mpona kokende kaka boye valise ekomi kilo bo bandeko azokobenda yango te likambo nini nde yango moni makila mutu eza kaka makila mutu bandeko babebisa lobi ndeko mwasi namoni ozokobunda na valise ozokoka te naya koyede yo o te tika kaka nakokoka mi yo ozobunda na valise mutu ayede yo ndeni ozokoka te ozolinga bayede yo te nde ndeko mobali wana atali na réception alobi non seke likambo ya lushe eza nde nini nazolinga nayede yo ozoboya ndeko wana mwasi ake koyebisa pe ndeko mobali ake koyebisa bakamarade ne basaka na réception alobi non ndali nayede ndeko mpona bimise valise me namoni ndeko mwasi azoboya me ntango ndeko ya mwasi akotaki azalaki na valise azalaki nango léger akotaki nango tranquille me komi kaka komi kokende valise ekomi kilo boye eloko nini azolinga te nayede eza na kati ya valise wana parce que alingi nasimba valise te nayede pourtant azokoka kokita na valise wana te ezalaki trop lourd nde ndeko mobali wana abi non nakeyebisa bacollègue na ngai nazomona louche na valise nde ntango ayebisa bacollègue na babi non totuna ye nano baki totuna mwasi wana azobundabunda na valise wana batune babi ndeko me valise oyo balingi bayede yo ozolinga te eza kilo boye eloko nini eza na kati ye ndeko mwasi ayabi na bango oyo biloko akolia biloko akolia bongo nde nini ozolinga bayede yo te eza kilo boye babi bofungolaka totala nano so biloko nini yango eza na kati nde mwasi abandi kolenga afungola valise bondeko akati mobali ya ndeko mwasi ndeko na ye akataki ye atiaki na kati ya valise wana nakanisi nyonso boyoki azalaki na nyongo ya 4000 francs CFA donc akotaki soki babiloko oyo bazoloba kaka basite oyo bazotiaka bato na internet awa soki na bafacebook soki wapi akotaki site moko boye site wana baprometaki ye mbongo donc bapesa ye 5000 francs CFA nde yango alukaki moyen aboma mwasi ndeko na ye mpo akende kotikela bato wana corps bayebisaki soki oyebi biso kaka ke moto asa kufa deja oyeli biso tokopesa mbongo donc bayokana ye deja na bato wana yango ye amona eke neti nazo devoir nini bandeko na ngai ya likelema tosalaki nazo devoir bango 4000 francs CFA naza na mbongo te nabomaka belle-sœur na ngai namemela bango bakopesa ngai 5000 francs CFA bandeko abomi ndeko oyo na kombo ya Marie France Ambeya oyo abomi kaka mpona mbongo oyo bandeko mbongo oyo na biso tobotamaki toya kokuta mbongo oyo tokokufa tokokende tokotika yango biloko oyo ase ya mokilo na moyo oyo bandeko mpona mbongo oke koboma mutu bandeko mbongo basalaka yango mbongo yo moko so lobi lelo ke na kosala mosala na kolukama bandeko okobanda babiso babandaka na commerce ata ya moke akobanda moke nzambe azotombola eti wana komata mpona mbongo kino koboma mutu vraiment bandeko tala mbongo oyo ndenge ekomisi ndeko ya mwasi aki koboma belle-sœur na ye kaka po azwa mbongo bandeko abomi belle-sœur na ye mpona mbongo siko bandeko belle-sœur wana ke mbongo wana pe azwi yango te obomi mutu kaka po okende kozwa mbongo siko oyebisa ngai tala biloko aboye bandeko ete ya biso
mbongo oyo eza nango pamba mbongo oyo eza nango pamba bandeko mbongo basalaka yango mbongo soki moko lobi osala yango mabandeko okosala yango ato bani na commerce à 1 euro lobi ekoma 10 euro lobi ekoma 100 euro lobi ekoma 1000 euro mbongo mutu nde asalaka yango bandeko boyokelaka bato oyo baza na mbongo te boyokelaka bango motema likunya oyo aza na mbongo ebele yo oyebi ndenge abandaki mpo azwa mbongo na ye bamisusu so otuni alala libanda alala na bambula mpo azwa mbongo mutu asalaka yango na motoki na ye bandeko ifo mutu yo moko ozala na courage ya koluka mbongo bandeko bato mosusu otuni oyoka ngai nabanda koteka mapa ngai nazali kosala mikate ngai nazali kokumba boye ngai nazali kosala boye bamisu basala misala oyo bakoki kosala na vite ka mpo azwa mbongo c'est-à-dire mbongo mutu nde fo asala mbongo c'est pas ke omoni mutu na mbongo na ye obandi kotia motema likunya ye mbongo ebele boye azwa yango wapi mais soki bayebisi yo vi ya mutu wana ti ndenge akoma lelo boye okokama koloba mbongo wana akoma nango ka mpo abandaka mbongo bandeko basalaka yango kosalaka okolukaka mbongo na mito ya bato te soit na maboko ya bato eza mabe botikala koboma bato ka mpo ozwa mbongo tala sikoyo yo moto obomi moto mpo omema yebaki opesa mbongo sikoyo baye kokanga yo na ebembe ya moto na maboko mbongo yango kozwela yango wapi okokende okotaka prison okeka prison ya pamba obomi molimo ya moto ozwi lisumu tala niveau ndeko ya mwasi ndenge asali mbongo eza na suka te bandeko luka mbongo na yo na ndenge na yo luka mbongo na bacommerce mbongo ekebota okoma mpe na mbongo ebele ke okende luka mbongo na mito ya bato na makila bato okende koboma bato mpo ozwa mbongo tala ndeko mwasi oyo ndenge akomi na valise oyo na maboko bandeko ete ya biso bato toza na bango baproche na biso ta neti ye moto abomi ye belle sere na ye estce andimaki ke ndeko ya mobali na ye akoki koboma ye te ainvite kaka biyaka bakutani tande lelo ndeko mwasi akei eza mawa ezosala pasi totala baproche na biso oyo toza na bango tolingaka bato na amour vrai sikoyo ndeko ya mwasi ndenge akei boye ozomona te ke ezosala pasi mpe mawa vraiment ete ya biso lisolo ya ndeko ya mwasi epesinga pasi mpe na mawa yango na ye toya kopartage na bino bato bolandaka ngai kama vraimen mofiniko ya Paris na ye donc nayeli bino lisolo oyo ya mawa vraiment ezosala pasi mpe mawa me napesa nano baoyo yanga mbote vraiment napesi Karine Mokonzi la baronne mama YouTube napesi oyo bambote napesi cœur sensible moi satika basi nyonso akobuka na defo ezalaka nde yo napesi no kofati no bale napesi bino mbote mingi vraiment nzambe apambola bino napesi lisusu donc nabosani te napesi Gabi napesi camarade nanga vraiment longue date napesi oyo bagros bisous place ozali vraiment mbote na bino nyonso nabosani te Vero nabosani te na limei brevin nabosani te Vero napesi oyo bambote mingi nabosani lisusu te Belbiche Chibangu nabosani te napesi oyo bagros bisous place ozali ma chérie nzambe apambola bino napesi balandi nyonso oyo balandaka kama mvoma mofiniko ya Paris bagros bisous na bino nzambe apambola bino na libota na bino mobimba bagros bisous ciao.